Lingami nzambe aza malamu na mokolo na lelo lisusu alingaki tokoka isusu kokutana na bino. Vraiment nzambe apambola yo molingami oza na souci ma message ozali ko recevoir ozo partager kango pe c'est vraiment bien. Et soki pe mituna eza na ba sujet mususu on est là pour vous. OK kokoma na nani na sewana pona komonisa ke non soki tokipe koyoka sujet songolo tokobongisa ngo pona tina na yo. Alors mate atotaki koyoka la fois passée na tina na konetolama tomekaki mpe komona ndenge nini Biblia ezali komonisa na biso nkolo Yesu tango akoya tokokutana naye na mapata tokosambisama na tribunal la Christ kuna bakosambisa biso kolanda na lolenge nini tosalelaki nzambe na se na moi. E molingami nakanisi ke tose komprenaki ndenge toexplikaki pona kotonga likolo na nkolo Yesu esengeli kokeba parce que bamusu bazotonga likolo ya nkolo Yesu na matiti na mabaya et puis bamususu baza kotonga na mabanga ya talo. Et Biblia elobi que tango zali kotonga likolo ya nkolo Yesu na mabanga ya talo moto nde ko éprouver yango. Soki misala na yo etumbami okozwa lifuti te. Pozwa lifuti esengeli misala na yo ekoka na yango ko tumbama na moto te. Et tomonaki que misala o ezali ko tumbama na moto eza misala oyo ezali ko salama na lolenge ya bomoto. Ça veut dire nazali ko gêner na ndenge nanga nzamba tindinga kutute naza kote ya mate na ndenge nanga nzamba pesinga message wana te. Donc à chaque fois tozo sala likambo na nzambe na ndenge na biso ya bomoto toza kotonga likolo na nkolo Yesu na matiti. Mais tosengeli ko kambama na nzambe na likambo nyonso tokosala naza kosala yango parce que nkolo alobaki ndenge apôtre Pierre ayebaki na koloba sur ta parole je jetterai les filets. Donc nakosa l'action pour landana na onzambe à mettre nga à cœur. Alors nalinga kempe na mukie comme kempe kolobela na tina na likambona ya koyoka nzambe. Alors pona koyoka nzambe balingami eza likambo ba prophétie. Pona koyoka nzambe eza pe likambo ba songe te. Pona koyoka nzambe eza pe likambo ba don ya révélation te. Oh parole de connaissance, oh vision non. Likamba koyoka nzambe eza koyoka nzambe na molimo na yo. C'est comme ça. Nde yango wana. Parce que Bible eza koloba na biso ko na Romains chapitre 8 Romains chapitre 8 elobi na biso nini balingami. Soki tozui Romains 8 na verset na yango 14 elobi car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Bay oyo nyonso baza kotambwisama na molimo na nzambe baza bana ya nzambe. Donc ki mwana ya nzambe eza pe komonisama na kotambwisama na nzambe. Et awa eza quand même intéressant, Bible elobi te que tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont enfants de Dieu. Non. Bible dit sont fils de Dieu. Parce que enfant na fils, bango nyonso baza bana. Mais enfant, aza komona nanu azui maternité te. Fils, aza déjà komona na azui maternité. Donc, kotambwisama na nzambe, eza komonisa peke non, aussi okoli na kondima. Et ce qui tozui toujours dans Romains chapitre 8, maintenant dans verset 16, et l'obinini, l'Esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Molimo mo santo. Eza koloba na molimo na biso. Que toza bana ya nzambe. Donc, pongana yeba ke na bongwama eza likambo ya mosali na nzambe te. Eza likambo bandeko na ngaka na nkolo Yesu te. Pongana yeba ke na bongwama
eza likambo ya nzambe ye moko. Molimo mosantu asengeli kwa tester na molimo nanga. Donc assurance di sali koyeba ke na bongoma, koyeba ke na za ya nzambe, eza likambo ya batute, eza likambo ya témoignage ya batute, mais eza likambo ya témoignage ya nzambe kati nanga. Na esika nini? Na molimo nanga, na esprit nanga. Yango wana même nkolo Yesu aza koyebisa na Nicodème que kobotama na molimo eza lokola mopepe, okoyoka mopepe koleka, kosentir yango koleka, mais epai kani eza kouta okomona te, epai kani eza kokende okomona te. Donc makambu ya bonzambe molingami eza na kati na biso nde salamaka, na misu na biso te, na matoi na biso te, na makanisi na biso pete. Et ce qui peut otali na Jean chapitre 1 verset 12 à 13, Bible dit, mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle, la parole Jésus-Christ, leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Mulingami kozala ya nzambe eza na bomoto te. Oh papa nanga mosai na nzambe, mama nanga mosai na nzambe te. Kozala ya nzambe eza ya moto te. Oh mosai na nzambe alobinga na za ya nzambe te. Eza nzambe ye moko kati na yo. Bibili elobi molimo mosantu akominikaka na biso na nzoto te, na elimo te, mais na molimo. 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 23 elobi que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier, et que tout votre être, l'esprit, l'âme, les corps, soit conservé irrépréhensible ou irréprochable lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Mobimba na biso eza na nzoto, eza na molimo, eza na elimo. Kotambwisama na nzambe eza likambo ya nzoto te. Kotambwisama na nzambe eza likambo ya elimo te. Kotambwisama na nzambe eza likambo ya molimo. Alors, pona nini eza likambo ya nzoto te? Tozwa Biblia na 1 Corinthiens chapitre 2 verset 9 elobi nini? 1 Corinthiens chapitre 2 verset 9 elobi, mais comme il est écrit, ce sont des choses que l'œil n'a point vues, que l'oreille n'a point entendues, et qui ne sont point montées au cœur de l'homme, des choses que Dieu a préparées pour ceux qui l'aiment. Molingami, yo nanga tolinga kanzambe, parce que batu oyo nzamba lingaka, na batu oyo ba linga kanzambe, baza différent, baza ndenge moko te. Nzamba lingaka banani. Jean 3,16. Dieu a tant aimé le monde. Bae oyo balingaka nzambe, baza bae oyo basi ba comprendre bolingo ya nzambe na bomo na bango. Mutu oyo a comprendre bolingo na nzambe na bomo na ye, aza mutu oyo a kondima nkolo sur lokola mokonzi pe mobikisi. Parce que bolingo na nzambe eza koloba na Jean 3,16, Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Donc, bae oyo ba comprendre bolingo na nzambe, baza bae oyo bandimela nkolo sur lokola mokonzi pe mobikisi. Et ceux qui comprennent bolingo na nzambe, okuyeba siko kolinga nzambe. Et ndeko na biso Jean Zali Koloba, nous aimons Dieu parce que lui, il nous a aimés en premier. Donc, ceux qui aiment Dieu, ils abaye oyo basi bandimeli nkolo Yesu, basi ba bongoli mutema na bango, basi ba ambiye sur lokola mokonzi pe mobikisi. Maintenant Biblia lobi, makambo oyo nzambe abongisela baye oyo balingaka ye. Miso ekoki komona te, mato ekoki koyoka te, mutema pe ekoki kokanisa te. Molingami, koyoka nzambe na miso na biso te. Koyoka nzambe na matoi na biso te. Koyoka nzambe na makanisi na biso te. Na mekempe kozonga na mateya oyo to teyaki la fois passée,
na tina na récompense. Tolobaki soki totambwisami na bomoto tozotonga likolo na nkolo Yesu na mabaya pe na ba matiti. Alors mutu oyo azako sala gêne na ye na bomoto eza na oyo misu na emoni yango gêné. Eza na oyo matoi na yo yoki yango na gêné. Eza na oyo mutema na ekanisi yango na gêné. Molingami soki musala ya nzambo za kosala soki pomo na yo ya bonzambo za komema parce que moni parce que yoki parce que kanisi yebete c'est la chair eza nzambe te. Bibili lobi oyo nzamba bongisi pona yo kosala miso ekoki jamais komona yango, mato ekoki jamais koyoka yango, mutema ekoki jamais kokanisa. Donc likambo ya gêne na yo na mangengenge miso ekoki komona yango te, mato ekoki koyoka yango te, mutema ekoki koyoka yango te. Eza nde molimo na yo. Verset 10. Il y a 1 Corinthiens 2 et l'obénine. Dieu nous les a révélés par l'esprit. Car l'esprit sont de tout, même les profondeurs de Dieu. Molingami na molimo mo santo nde nzambe azali kososolisa biso makambo oyo ye abongisaki. Na mekempe kokangisa verset 9 na verset 10. Mais comme il est écrit, ce sont des choses que l'œil n'a point vues, que l'oreille n'a point entendues, et qui ne sont point montées au cœur de l'homme, des choses que Dieu a préparées pour ceux qui l'aiment. Dieu nous les a révélées par l'Esprit, car l'Esprit sont de tout, même les profondeurs de Dieu. Dieu nous les a révélées. Léwana ils a remplacé les choses que Dieu a préparées pour ceux qui l'aiment. Ndenge lisokoki komona yango te. Ndenge mato ekoki koyoka yango te. Ndenge mutema ekoki kokanisa yango te. Alors, Nzambe azako révéler biso yango na molimo mo santu parce que molimo mo santu eyebi nyonso même musindu ya bonzambe. Maintenant Dieu nous les révèle par l'esprit. Comment l'esprit nous communique cette révélation? Bible lobi esprit ezo communiquer biso révélation wana na molimo. L'esprit témoigne à notre esprit. Tous verset 11. Il y a 1 Corinthiens 2. Lesquels des hommes en effet connaît les choses de l'homme, si ce n'est l'esprit de l'homme qui est en lui? Molinga me. Bibili elobi. Bomoto na yo. Nani akoki koyeba yango? Nani? Bibili elobi. L'esprit de l'homme connaît l'homme. Ponanini balobi l'âme de l'homme connaît l'homme te. Ponanini balobi le corps de l'homme connaît l'homme te. Mais balobi l'esprit de l'homme. C'est parce que Dieu nous révèle par l'esprit. Et le Saint-Esprit nous donne la révélation de Dieu par notre esprit. Molingami, eza très important likambo oyo. Bomo ya bo Kristo lelo komi pasi. Bomo ya bo Kristo lelo komi ngambu. Batu bazako nyokwa, batu bazako souffrir. Esengo ya kosambeleza lisusu te. Pona nini? Parce que batu bazako vivre charnellement. Bazako vivre na bumuto. Ako prier makambo misu neza komona. Ako prier makambo matoi neza komona. Ako prier makambo makanisi neza liko konani kokanisa. Makanisi mutema neza kokanisa. Non. Non. Bibili lobi bonzambe. Misu koki komona angote, matoi koki koyoka angote, mutema koki kokanisa angote. Alors molimo ya mutu ndeko comprendre moto. Pourquoi? Parce que na niveau ya molimo nde molimo mosantu azako sunga biso. Nde konanga avana ko kempeko pousa na muke tikempe na mekempeko sunga biso na tina na corps âme esprit. Nzoto na biso boyebi yango malamu. Eza na 5 sens na yango. Boyebi misu, koyoka, kosimbama, lolemo, 5 sens nyonso na boyebi. Tu vois? Alors, Enzoto est compris na kamakambu
na nzela ba 500 wana. Am na biso. Am. Et comprendaka pe makambu na ba sentiment na yango. Ba sentiment na yango. Ah, mutu wana lingaka ngate. Ah, mutu wana zo sepila na yete. Ah, mutu wana na lingi yete. Am na biso et comprendaka pe makambu na ba sentiment. Molimo na biso et comprendaka makambu na molimo mon santo. C'est pourquoi Bible ezali koloba na mutu oyo andimeli na nkolo Yesu te, spirituellement parlant aza mukufi. Yo kandenge Bible ezali koloba toujours na 1 Corinthiens chapitre 2, cette fois-ci verset 13. Elobi nini? Verset 12 d'abord. Verset 14. 1 Corinthiens chapitre 2 verset 14. Elobi nini? Mais l'homme animal ne reçoit pas les choses de l'Esprit de Dieu, car elles sont une folie pour lui. Et il ne peut les connaître parce que c'est spirituellement qu'on en juge, ou c'est spirituellement qu'on en discerne. Molingami, l'homme animal c'est qui? L'homme animal, aza ona no andimeli nkulu sur le kula mkonzipe mobikisite. Ba bengue animal, pourquoi? Parce que animal, eza être à deux parties. Animal, aza na nzoto, pe aza na elimo. L'animal a le corps et l'âme. L'animal n'a pas l'esprit. Soki nyama aza kokumisa nzambe, c'est instinctivement. Ça veut dire aza kotindika manakati ya amnaye. Mais comme aza na esprit te, akoki koza na communion na nzambe te. Tu vois? Yango balobi boye, mutu oyo nano abongoli mutema na ye te, aza mutu nyama. Ça veut dire esprit na ye eza nano musika na nzambe. Eza dans l'impossibilité ya ko capter bon nzambe. Il faut andima nkolo sur lokola mokonzi pe mobikisi. Tango andimi nkolo sur lokola mokonzi pe mobikisi, molimo na ye ekomi na bomoy. Ekomi siko na makoki yako yoka nzambe, yako mona bon nzambe. Tu vois? Et Soko kiti na 1 Corinthiens chapitre 3 verset 1, bazo parler na l'homme charnel. Tu vois? Il y a l'homme spirituel, il y a l'homme charnel et l'homme animal. L'homme animal, noti koloba, abongwamate, andimina nkolo sur mo konzipe mobikisite. L'homme charnel, aza mutu oyo, asian dimeli nkolo sur mo konzipe mobikisi, mais azo tambwisa mana bomotu. Yango na lobaki na Mateo tikoleka kuna, tangu ozali charnel, ozo mema bomono na bo plus ndenge ya bomoto, ozo tonga likolo ya nkolo Yesu na mabaya pe matiti. L'homme spirituel, aza oyo asi ayambi nkolo sur lokola mokonzi pe mobikisi pe aza kotambwisa na nzambe. Azo sala makambu nyonso kolandana ndenge molimo na nzamba aza kotindika ye. Donc molingami osengeli koyeba makambu ya bonzambe na miso te me na molimo. Maintenant ndenge nini molimo mosantu azali ko lobela biso na molimo? Tome kempe kozwa verset mosusu. Il y a Ephésiens chapitre 1 verset 18. Tobana na verset 17. Ephésiens 1 17 18. Afin que Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père de gloire, vous donne un esprit de sagesse et de révélation dans sa connaissance, et qu'il illumine les yeux de votre cœur pour que vous sachiez quelle est l'espérance qui s'attache à son appel, quelle est la richesse de la gloire de son héritage qu'il réserve aux saints. Molingami, boyebi ya bonzambe ezako uta wapi? Connaissance ya bonzambe ezako uta wapi? Connaissance ya bonzambe ezako uta na molimo na biso. Awa soko zui verset 16, apôtre Paul azako banatira bandeko Éphèse. Alobi, je ne cesse de rendre grâce pour vous, faisant mention de vous dans mes prières. Ntoma Paulo azako tangaka bandeko Éphèse na mabondeli na ye.
eloko nini azali kobondela mpona ntina na bango. Aza kobondela mpona nini? Aza kobondela mpo Yawe Nzambe tata na nkolo Yesu akoka kongengisa misu na bango ya motema. Verset 18. Qu'il illumine les yeux de votre cœur pour que vous sachiez. Po oyeba. Il faut misu ya motema ngengisama. Vous sachiez quoi? Quelle est l'espérance qui s'attache à son appel? Quelle est la richesse de la gloire de son héritage qu'il réserve aux saints? Po oyeba makambo wana esengeli motema. Misu ya motema engengisama. Misu ya motema soki engengisami te oko comprendre makambo ya bonzambe te. Et misu ya motema Bible ezali kobenga ngo pe intelligence. Misu ya motema Bible benga ngo pe intelligence. Tomeke mpe kotala na 2 Corinthiens chapitre 3 ou 4. 2 Corinthiens chapitre 4. 2 Corinthiens chapitre 4. Ce qui tozui verset 3 na verset 4. Yoka. Si notre évangile est voilé encore, si notre évangile est encore voilé, il est voilé pour ceux qui périssent, pour les incrédules, dont le Dieu de ce siècle a aveuglé l'intelligence, afin qu'ils ne vissent pas briller la splendeur de l'évangile de la gloire de Christ, qui est l'image de Dieu. Bible lobi, soki maloba tozo te ayo, ezo zanga komonisa nguya nango na bomoi na yo, ezo zanga kobongolisa mutema na yo. Bible lobi, c'est parce que Satana a zipi mayele na yo. Il a aveuglé l'intelligence. Intelligence oyo eza misu ya mutema. Pourquoi il a aveuglé l'intelligence? Afin qu'il ne visse pas briller la splendeur de l'évangile de la gloire de Christ, qui est l'image de Dieu. Maloba na Nzambe ezalaka na engengaka. Maloba na Nzambe engengaka. Maloba na Nzambe eza mwinda. Molingami. Maloba eza mwinda. Mwinda wana ndebo yebi. Mwinda wana ndebo sosoli. Alors, soki mwinda wana engengi et que misu ya mutema emoni yango te, toko comprendre eloko moko te. Na lobi boye, ndenge nga naza koloba maloba oyo, ndenge nga naza kotea yo maloba oyo, molimo mosantu na kati na yo, azape kolobela yo na molimo na yo. Maintenant, soki molimo na yo eza ko capter maloba molimo mosantu azali ko loba na yo te, c'est parce que misu na yo ya mutema, intelligence na yo eza aveuglé. Soki intelligence eza aveuglé, oko comprendre le côté. Oko comprendre le côté. Balingami, nkolo yesu tanga bande côté ya banani ba yekoli, eza moment moko ba yekoli ba ndo comprendre le côté. On nkolo expliquer biso. On nkolo expliquer biso. Ah, nkolo bi finalement. Vous aussi vous n'avez pas l'intelligence. Vous ne comprenez pas. Donc, kozanga intelligence, eza kozanga ko comprendre. Oyo Nzambe alingi koloba na yo. Et Biblia lobi molimo mosantu alobelaka biso na molimo na biso. Molimo na biso et transmettra ka message wana na elimo na biso na âme par notre intelligence. Maintenant, tant que molimo mosantu a touché molimo na biso il faut toucher âme pour ngana comprendre. Et na niveau il y a intelligence. Maintenant, ce intelligence c'est ngeza aveuglé. Na comprendre le côté. Ya omona mutu ote otikana bino zawanzala bolongwana ba okosabiso. Tu vois? Parce que l'intelligence les ali aveuglé. Yango wana apôtre Paul azali koloba na bandeko ya Rome. Na Romains chapitre 12 verset 2. Et le binini. Ne vous conformez pas au siècle présent,
mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Pour discerner volonté Yanzambe, il faut intelligence à la renouveler. Pour discerner ce qui est bon pour Dieu, ce qui est agréable pour Dieu, ce qui est parfait pour Dieu, il faut intelligence à la renouveler. Intelligence renouvelée, et ça, les yeux ouverts, les yeux du cœur ouverts. Ce qui mission mutema na yo efungwami, engengisami, et ko comprendre. Et ce qui est comprendre, intelligence est à renouveler. Ça veut dire, intelligence ezui boyebi asika. Et boyebi asika wana euti na bonzambe. Euti epai na nzambe. Donc, molingami, soki yo ozako yoka maloba na nzambe et que mayele na yo et comprendre maloba o nzamba zali koloba na yo, donc okomona makambo na lolenge moko ya sika. Na lingi na pesa yo exemple na tina nanga. Tango nga na bongola ki mutema, ngai na yoka ki nanu témoignage ya Lokadi azalaki secrétaire ya bandoki Afrique centrale. Abande kopisa témoignage nenda bane 83. Oui, 83. Bane 83 apesa ki témoignage na yowana. Nga na yoka ki yango ayaki na groupe de prière na biso na Camp Christ Ferrois. Alors, eloko nini esaki keno nga na pusana kondimela nkolo Yesu. Alobelaki na tina ndenge nkolo Yesu abatelaka ba oya ye na bandoki. Alobi biso bandoki tango toza koya koloka na batu oyo nkolo Yesu abatelaka bango lolenge misato. Aoki koya na ndako moko akuti moto e entouré lupango mobimba. Moi tokota na kati ezate. Toki koya na esika mususu tokuti lopango wana terrain vide. Ndako ata moko te ezali. Mais ce toye na tongo bandako ezala ngo normal. Bisika mususu soki tokoti tokuta mwana nzambe wana lali, mais soki tosimbie azali banga ya moto. Tango na monaki makambo wana ngana bande ko banga bandoki. Ndenge pe watu pe babanga bandoki. Mais ndenge na ngana za nga mutu ya Kivu kuna na Maniema musika nazalika koyeba keno moyen ndoki ali angeza te. Na ndenge toyeba pondoki ali yo il faut azala na boyokani na ndeko no moko. Bondingi nga bandeko na nga nyonso batikala na kindu kuna musika na ebe keno bo na Kinshasa mwendo kiazo anga ezate po eza bandeko na nga moko te bazali awa. Mendeko wana zoloba bandoki oyo balukaka kosangana na baninga ya ndeko baza bandoki ya mikie. Mais bandoki vraiment oyo ya minene ata mundela okikolia ye. Alors naaki komona ke oui il faut na ndimela nkolo Yesu. Pona nini? Po abatela ngai na bandoki. Mais po akufaki pona close pona tina ngati. Omoni? Na bande ko sembla bongo, na bongo maki na ngai na ndenge nanga. Na tikaki masumu mingi, mais na tikaki nyonso te. Et na komaki frère, ba fermir ngape. Na yedi ke non naza bomo ya seko, na yedi ke non naza mwana na nzambe. En tout cas na momona soki na kufaki na kidagi lifeli. Parce que na yokaki sango malamu malamu te. Mais mukolo nini na yokaki sango malamu malamu. Babanda ikoteya na tina na koteya bandeko mususu. Babi non, bandeko oyo babongole mitema te bazabi bembe. Yozulala na bibembe, ozolia na bibembe, ozotambola bibembe, bandeko no bamula mitema te, bakamarade bamula mitema te bazabi bembe. Olote bango nkolo Yesu bazwa bomoi. Alors nazalaki choqué ya komona bandeko na nganso bibembe nazana bango ensemble il faut na te bango nkolo Yesu. Na lingisi ko te bango nkolo Yesu. Na zu décision ko te bango nkolo Yesu. Tango nazaka ko zwa décision ko te bango nkolo Yesu. Molimo mo santo azaka loba na ngasi ko. Ko te bango nini? Batika lokuta. Alobi ebongo ye.
kokotea bango nini batika koyiba ebongo yo, kokotea bango nini batika kindumba ebongo yo. Nayaki ko comprendre que non, avant nate ya bandeko mususu nga nasengeli nanu kozwa décision kotika nyonso. Molingami, à partir ya wana nde na bongwamaki. Eza na bato ebele bazoyoka maloba na Nzambe, me misu na bango ya motema ezofungwama te. Ndenge misu na bango ya motema ezofungwama te, bako comprendre tina nkolo Yesu akufaki na ekoloso te. Molingami, tango nga naza kozwa décision kotika masumu, nazozwa décision kotika masumu te pona kota lola, non. Nazozwa décision kotika masumu te po Nzambe apesa ngai couronne, non. Naza kozwa décision kotika masumu, c'est parce que nkolo Yesu akufa na ekoloso pona yango, asambwa na nzela na ekoloso pona yango. Ye mokonzi na bakonzi, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, bacholiye na couronne d'épines. Ekoti nzube. Molingami, nkolo Yesu, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, bakracha, bafimbu, basete. Pona masumu na yo, pona masumu nanga. Donc, mutu oyo aza kondimela nkolo Yesu, misu na ye ya muteme sengeli kofungwama. Amona somo ya masumu. A comprendre onkolo asala na ekutu pour la tina na ye. Pilate à 3 reprises aza kosambisa nkolo Yesu. Pour la 3e fois asambisa ki liboso ya batu. Batu babika ka kufa. Pilate alobi, quel mal a-t-il fait pour qu'il soit mis à mort? Ma béni asala. Mabe asala ya kondima masumu na yo, ya kondima masumu na nga. Molingami, soki misu na yo ya muteme fungwami te, okobongo mapete. Nkolo Yesu alobi na bayekoli, batu bazali koloba naza nani? Oh Jean-Baptiste Asekwi, oh Jérémie, oh prophète Eli, oh ok. Bino siko naza nani? Pierre alobi oza Nzambe. Et pas y batu bazali komona nkolo Yesu mutu moko spécial, mutu moko hors du commun. Mais Pierre amoni Nzambe. Nkolo alobi, Pierre, eza momoto te, eza pe mutu te, mais tata na likolo. Molingami, soki misu na muteme ngenkisami, oko comprendre makambo ndenge Nzambe azali ko comprendre. Donc bandeko nanga, kotambwisama na Nzambe eza molimo mosantu kongengisa misu na biso ya mutema to comprendre makambo. Yangwana apôtre Paul azali koloba, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par les renouvellements de l'intelligence. Alobi na bangoni, ndenge bino bozwi boyebi ya bonzambe, conforme vi na yo mobimba na boyebi ya bonzambe, conforme makanisi na yo na boyebi ya bonzambe, conforme moneli na yo na boyebi ya bonzambe, conforme yo keli na boyebi ya bonzambe. Yango na molingami, tant to bande ko bongwa makala na bane 80 wana, bazali koloba to sauter, bazali koloba ke to freiner, to sauter nini, to sauter mokili, to sauter ba mode, to sauter lolenge ya mokili, to freiner, to boy kokota na mokili, to boy kokota na ba mode, to boy kokota na makambo mokili. Mais lelo eza makambo ya soni, bandini ya lelo okoyeba te ke no ba bongwama. Ilateli na bango nde lateli ya bato ya mokili. Okomona bakola na kati ya ndako na Nzambe. Okomona bana basena ba bilembo kwa mike. Okomona ilati banzo ya mike ya kusere na soni. Pona nini molingami? C'est parce que bazo bongwama te. Po obongwama esengeli misu na mutema efungwama. Omona pasi ya ekulusu ndenge Nzambe azomonela yango. Omona liwa ya nkolo Yesu ndenge Nzambe azomonela yango. Okoyina masumu molingami. Ndeko nanga koyoka Nzambe, kotambwisama na Nzambe,
eza likambo ya misu te, eza likambo ya matoi te, eza likambo ya makanisi na biso te, eza molimo na Nzambe koloba kati na biso. Eso molimo na Nzambe alobi kati na biso akongengisa intelligence na biso. Misu na biso ya bomoto ekobanda komona makambo ndenge Nzambe aza komona yango. Ndeko na nga bapasi na yo, mikakatano na yo ozomona yango kaka na misu no ya bomoto. Ozoyoka yango ndenge bato azali koloba. Oza kokanisa yango na bomoto na yo. E okomi komimona mutu ya pasi, okomi komimona mutu ya minyoko. Molingami, tika Nzambe alakisa bomoto na yo, alakisa pasi na yo, alakisa minyoko na yo. Tika Nzambe alakisa yo. Ko se confie na misu na yo te, ko se confie na matoi na yo te, ko se confie na makanisi na yo te. Wana eza bomoto oyo Nzambe akani, oyo Nzambe abongisi. Ndeko na nga, misu na biso oki komona yango te, matoi na biso pete, motema na biso pete, me molimo mosantu kati na biso. Yango wana ndeko na nga, soki olingi ko prier, sujet na yo ya prière euta parce que mona kité, euta parce que yoka kité, euta parce que kanisa kité. Ba retraite na yo, ba jeune na yo, euta parce que mona kité, euta parce que kanisa kité, euta parce que yoka kité. Ndeko na nga, makambo nyonso yo okosala esengeli kouta na molimo mosantu. Angengisi misu no ya motema a faire comprendre yo ke mwana na nga naza na bosenga na yo na mangengenge. Molingami, esengeli molio mosantu aloba na yo ke mwana na nga naza na besoin na yo na présence na nga. Ndeko na nga, tala lolenge kani okoka kosala nyonso pona koluka mpe kotika ndenge misu na yo eza kosala. Yango wana soko olingi kokende esika moko songolo, meke mpe kotala nazokende kuna nini ezotindika nga. Nayoki, nakanisi, namoni, molingami, soki okomprendre ke nazokende kuna parce que nayokaki kokende te. Likambo olingi kosala vanda kanisa, nazotindikama na likambo oyo na nini, parce que namoni, parce que nayoki, parce que nakanisi. Soki bongo ndeko na nga kosala yango te, kobanda lelo sala effort na yo, acte nyonso okopose, comprendre que non Nzambe mutu atindiki nga kosala likambo oyo. Vraiment balingami oyo nalingaki tokoke mpe kopartage yango wana. Nzambe apambola bino, bomeka kotuna bamituna tozali wana mpona ntina na yango, bo partager maloba wana bandeko mosusu. Nzambe apambola bino. Merci.